Liesa ofele nzambe akopambola yo na bana donc ntango olesi ofele nzambe azali nzambe ya bofele akotika yo te akopambola mpe na bana lesa vevi latisa mpe vevi oyo azobokola bofele nzambe akotika yo te akopesa mpe mikolo ebele ndenge apesi ye donc nzambe apa oyo eza lisusu te biso moko boye ezosala mwa mpasi alors nazosenga mpe papa na ngai soki moyen ezali tokotya ata mwa bana mibale moko nde tosalaka ata moko ayekoli mibale bayekoli ekosunga mpe malamu ekosunga vraiment soki bosali bana nyonso la bonne nouvelle papa avelino thomas na lwanda bana bofele ya bango oyo na bamama be nazomona misusu esi bapusani mwa mokie mama deklare soki bakoti ata na inpp bakoti ata na inpp bayekola métier lobi bakozala bato mie na société donc oyo nyonso atushame yo olukaka bana olukaka kobota Lies ofele nzambe akopambola yo na bana esengeli mpo ozala ata na elamba kolata yango toye kopesa yo liputa ya mokristo azali mwinda ozala na liputa oyo mokolo ya dimanche okolata mpo na kokende na yango eglise yango toye kopesa yo liputa oyo merci, merci. alors sikoyo nzambe oyo asalelaka bofele nzambe oyo alesaka bofele kumama sanjola mozali tata oyo osalaka makambo ya kokamwa Mokolo ya lelo osepelaki tozala kolia elongo na bana na yo ya bofele. Ndeko yoka landa message oyo soutenir bo na famille d'accueil bana na biso ya bofele bango oyo abalesami boya Pasteur Blaise Pongo alobaki pasteur namoni ndenge olesi babebi na eglise na bofele esengeli mpe toluka mpe bofele mosusu oyo bofelina mpena ya solo koza na bato ebele baa na mposa kosala ya kosoutenir bofelina me bofelina mingi ezalaka ya solo te awa toyei kotrouve tomoni ya solo Te seke nayebi te soki bayibaki donc oyo ngai nayebi se pasteur to etikalaki kaka eloko tokuta bango koma bambetu bana mosusu bandola na base. Baolala na se et tout. Bon, nde ayebisaki nga toke mpe olakisa nga place yango. Ayene mpe ka briske abengai nga na ntongo nde alobi nini tokoki kosala na place nakende maboko pamba. Ayeli bino liputa abi yo ngai biso mama azalaka kuna akengelaka bango. Nayeli yo mokristo azali mwinda na mwa basandwich wana na mwa bajito kabola ata na bana etu. Nzambe lokola ye boye ye moko ayebi nini oyo akoya kosala oyo ye moko akoloba po alingaki aya mona nanu. Mama, awa ezofele na nini? Oyo ezali orphelinat famille d'accueil des orphelins du Congo. Na bokuse bakata yango FAOC. Ebandi na 78. Ebandi na 78 tobandaka na basango basi ya mindele. Ntango basango ya mindele bake, bamaser baye bameki mpe bakei, totikali biso bato mwindu nde tokabwana. Nga nazwa baorphelin, bamisusu bazwi bashege, bamisusu bazwi bafazer. Yango wana ndenge topanzanaka bongo, nga natikala na bana soki bakoli bakomi bato, tobundaka kaka po kobeta baporte ndenge toyaki kolela epa mama. Soki mosusu asilisi klase ye mama esunga etala boye, soki bayambi biso bana wana bakei batangi, tozobundanaka kaka bongo malembe malembe ti na ndenge bamosusu basilisaki. Nzambe apesi bango mwa bokasi, bakibimi bakei bakomi mwa bato, tolingaki bazala utile na société. Yango oyo ndenge wana ndenge totikala mpe tozalaka na biso bolokwa, tozalaka na chapeau te, chapeau kaka ezalaka Yesu Kristo. Yango atindaka bino, soki atindi bino, bino nde bato bosutenaka biso. Ntango oza kosoutenir bana, tala bana baza komona elobi bango moko, tozomona lokola bana bato ya solo. Nga bien, boza bana bato ya solo, po ye moko le roi de roi azali ya bino papa. Yo ozomonaka bapaster nyonso to baza batata na bino, bakitani ya Yesu Kristo. Bango baza batata na bino, bamama nyonso baza bamama na bino. Bongo bino bokokamata botia baimage nini oteya bango bongo omona a kolemba mpe ekoti. Tozobundaka na bango, bazobundaka kotanga klase awa kaka ya mike misato nde bazotanga te. Bango mpe bazaka kuna na kosutologie, babengaki bango lelo. Nga lobi bana moye babima eza te. Nga lokola ndenge biso yango etombokaki, nazokoka te, batikala na ngai awa nde yango ndambo bakendeki. Merci. Ok mama, ndenge bayebisi yo, ezalaki mbala liboso toyaki kaka kovisite, tokozonga lisusu. Nzambe akotinda biso tokutana na yo lisusu, toya kotala yo, po ete Nzambe alobi na biso na mokanda na Jacques chapitre 1 verset 27, ye azali Nzambe ya bofele mpe défenseur ya baveuve. Donc moto nyonso akanisaka orphelin, akanisaka mpe veuve, Nzambe atikaka ye te. Alors yango yo lokola ozobatela bango, esengeli mpo ozala ata na elamba kolata. Yango toye kopesa yo liputa ya mokristo azali mwinda, ozala na liputa oyo mokolo ya dimanche okolata mpona kokende nango eglise. Yango toye kopesa yo liputa oyo. Merci, merci. Alors sikoyo nalobaka eloko moko, omoni nayebi keno na ye te, samedi tozala wana mambo ya bamama te oyo papa Daniel alobi. Nga na na profite mpe kaka koloba bana oyo bazala na INPP, na INPP oyo ekoma ya makambo ya kofuta banda bacoopération oyo eza lisusu te, biso moko boye tosala mwa mpasi. Alors nazosenga mpe papa na ngai, soki moyen ezali, tokotia mwa bana mibale, moko nde tosalaka ata moko ayekoli, mibale bayekoli, ekosunga mpe malamu, ekosunga vraiment soki bosali. Bana nyonso la bonne nouvelle, papa Avelino Thomas na Lwanda, bana bofele ya bango oyo. na bamama veve. Nazomona misusu esi bapusani mwa mokie. Mama déclaré soki bakoti ata na INPP, hein, bakoti ata na INPP bayekola métier, lobi bakozala bato mie na société. Donc oyo nyonso atushame, yo olukaka bana, olukaka kobota, lieso fele, Nzambe akopambola yo na bana. Donc ntango oleso fele, Nzambe azali Nzambe abofele, akotika yo te, akopambola mpe na bana. Lesa vevi, latisa mpe vevi oyo azobokola bofele, Nzambe akotika yo te, akopesa mpe mikolo ebele ndenge apesi ye. Donc Nzambe apambola bino. Awa sikoyo tolingi tokabola mwa eloko ya kolia oyo tomemeli bofele, toleka na kokabela bango. Toyebi ke tokozonga po message oyo bopesi bana nyonso ya la bonne nouvelle de Jésus Christ monde entier balandi yango, tokozonga lisusu awa. Merci. Bayibi ba machine, bayibi ba eloko nini, TV. Moi la fois passée ntango toyaki, donc bakotelaki bango ya bayibi bana TV, hein? Pesa message. Bayibi biloko, bandeko. Soki tozwi bakuluna bakotaki bayibi, soki tozwi machine à laver, soki tozweli babebe na biso bambetu, tozweli bango TV, ata classe ezali mwa distraction, ventilateur. Ezalaki me bayibi yango, bakotelaki bango na butu na bakuluna bayibi. Tolance sous message po bana baovanda boye, botala TV eza te, distraction eza te. Bazalaki nango, bandeko mosusu bapasaki, basombaki, me bakuluna bakoti bayibaki TV. Alors oyo akozala touche, asombela bango TV, asombela bango machine à laver mpona babilamba, po mama konika tala age akomi, me na machine ekokota bien, basukolaka na machine à laver et puis na ventilateur mpona bopepe. Botala kuna, en tout cas désordre, badraps bana kolalela eza te. Bomona nomona image, eh? Badraps bana bakolela te, eza te. Bamousse esi eumeli, bakozwa maladi. Yo oza touché ya osombela bango mousse, ya osombela bango badraps, ya osalisela bango bambeto ya sika. Nzambe akotika yo te, po ete Nzambe alobi na biso na mokanda na Esaïe, Esaïe chapitre 58 verset 6 à 7, alobi vraie religion oyo asepelaka nango, mabondeli oyo alingaka mingi, kosoutenir bato baa na pasi, kozala na bolingo ya bato. Bana bofele bango oyo bozomona, bana bofele bango oyo na mama azobokola bango, bosoutenir bango. Nzambe akotika bino te, misala na bino ekoganga liboso ya bitumba na bino. Oyo nyonso akobundisa bino akomona bofele oyo. Nzambe apambola. Mama na ye mpe azalaki orpheline awa, abokendaki kobota ye, akufi. Naokamwa kutu na ndenge akoli boye. Azalaki mpe awa, mama na ye akufa. Tala bebe oyo, namoni ye mpenza akoli bebe. Ok, Nzambe abofele akotika bebe oyo te. Oui, mama bapesa no obia yo moko otika okaboyela bango. Oyo baza awa loko eza mapa mosusu eza na se. Oyo baza awa balia, olia na bango ensemble. Pusa boye, madame. Merci. Pusana, pusana ya kozwa, pusana, pusana, pusana ya kozwa, pusana, pusana, pusana ya kozwa. Akobana na kolia te, bozela bozwa bandi tosambela. Pusana, nani azwi te? Pusana, ozwi te? Pusana, ozwi te? Pusana, pesa, pesa mama aleka boye, bana mosu aleka boye. Yo ozwi te, azwi deja. Bango nyonso bazwi. Yaka. Telema yaka. Yaka ozwi. Yo ozwi te? Leka. Ma. Ma yaka ai telema napesa ye te yaka te yaya telema telema yesu abikisa pesa madame napesa yaka na napesa ok ok bon mama mosusu yango oyo etikali eh? Eh? Mapa mosusu yango oyo baoyo baza te na nsima. Ok bon mama mosusu yango oyo etikali eh? Eh? Mapa mosusu yango oyo baoyo baza te na nsima okotikala kopesa bango. Bon ma ma Nani azwi te telema akozwa. Mwana azwi lipa te. Ye bapesa na ndambo ndambo. Vraiment. Bozela pasteur apesa. Allez. Tu sauras conduire comme ça. Ozwi lipa pesa ye magie ma yo mpo ozofele pesa ye ma bosunga ye atanga ata université aotosisa classe batangisi ye na orphelina motu moko ya mawa soki okota ata université na informatique awa nzambe otika ota kopambola yo nani azwi te Ah. Nani azwi te? Mama. Ah. Nani azwi te? Nani azwi te? Nani? Nani mosusu? Bon, tosambeli eh? Nzambe oyo apesaka bilei, topesi yo merci na bilei oyo opesi biso na mokolo ya lelo, po ete ebele baluki yango bazwi yango te, kasi yo opesi yango na biso mpe na bana na yo ya bofele. Nzambe, lokola toniati awa, oyo nyonso ezalaki ya molili ya kindoki ebimi kati na esika oyo na nkombo na Yesu Kristo. Oyo nyonso bamelaki kati na esika oyo basanzi yango na nkombo na Yesu Kristo. Bilei oyo bana no bazolia, makila na yo Yesu Kristo ezala na kati na yango. Eloko nyonso ya mabe balesa bango ntango bakolia bilei oyo, makila na Yesu Kristo ebimisa nyonso ya mabe kati na mabumu na bango na nkombo na Yesu Kristo. Na kati ya bana oyo basali na yo bazala, na kati ya bana oyo bato minene babima, esika oyo epambwama, nguya Molimo Mosantu ezwa kontrole kati na esika oyo na nkombo na Yesu Kristo Mokonzi mpe Mobikisi na biso, amen. Obeteli Yesu maboko. Tolia te, olia na bango. Yo namoni wana charge wana charge. Cette année, on va encore fêter, hein? On va encore danser. La chanson, elle est mal, hein? Bon, ok, hein? Bobosani mwa ezalaka mwa nini? Mwa mai oyo toyaki. Oh. Allez, zwa numéro. Allez, zwa numéro. Ntango kaka porte bataki esali kuku ebuki na awa ebukaki awa biloko etikalaki na se pakote mate akobomba kobomba kote wana babuki kuna bakadena wana na mondoki te kobanda te babandi kobeta kobanda 1h45 bongo bazobimisa biloko baki na ye motuka ya monene na tete soki oyo baza na kati oyo baza na kati soki bazwi biloko bato baza libanda bazwi biloko te. Bazalaki banani na banani? Bazalaki basoda na banani? Na bacivil. Bacivil batie biloko ya pembe lokola bapoudre. Basoda na bateni. Basoda na bateni. Teni ezalaki ya couleur nini? Ezalaki ya baoyo policier. Teni ya bapolisi. Ya bapolisier. Kote na bino ya la polise eza te? Ezali. Baliaki te. Ata mama colonel moko azali awa pembeni na biso, bakotelaka ye, babengi bango kutu, baza na banimero ya basiati banani awa na basoda oyo ya televizio, bareponda bango te, baboya boyamba bango. Biso mpe awa toliki me koganga koganga ti na debati, nakokaki lisusu te, na si ya kobeta wana eza na miso biso ekomi makila na ndenge etikala mabe te. Bandi komiatanga, kobeta ngai, bisa mbongo na bino aza te, bakoko na ngai bokota bokwa kaka nyonso oyo bamonaki ya bango ya de bazwaki nani babiloko oyo nani babilite bana bakendeki kozwa na bango bazalaki biso batina ya ekole mosusu nyonso to wana ekei. Na mbongo oyo bobomba mpo bofutela bana minerval nyonso? Nyonso, biloko nyonso ekende na mbongo ya ndako. Kutu ezalaki mokolo wana na poso yango wana, bongo mbongo ya ndako topesa nyonso to ya bazwi balongoli wana, batiki ngai nde mamoni makila tokomila banani, batiki ngai baye komona papa oyo tozalaki na ndima tozala kosunga bana babola. Ye azali kokengela kaka na libanda, babeta ye, bakata ye na mokolo. Papa sentinelle azalaki awa, bakati ye makolo na maboko. Aza sikoyo wapi? Aza ko papa? Alobi na mosala ya kobola oyo ezali ya koede bato baya kotika bana oyo babomaki na mikasi na mokili eza te. Encadreur moko tozalaka nde awa, ye mpe bakataki ye eloko yango nyonso. Esika baye kokende nde kotika biso pasi elandaki biso. Osengi na bana na Nzambe oyo bazolanda yo, osengi na bango nini? Nasengi na bango, bana na Nzambe, libota na Nzambe, boyokela biso mawa. Bakuluna nde bakotelaki biso, tokomi na mpasi minene, maboko ya kibokolo na mokolo esi kosuka bilamba te. Bamashine ya bana bazalaki kosenga bilamba ekende, biloko ezalaki nécessaire mpona bana ekende, bazwaka biloko nyonso yango te baye kopesa biso nsima babiloko abandi kopesa biso sikoyo. Nde awa tozali awa, ngai nde nakotaki scanner ya liboso, etikala mibale nakota. Soki nakoti ya mibale, bayeba soki basala nini mpona kotola ndenge ekomi kosala. Bakata ko masheti kota lisu. Babambaki nani ya marto, babambaki oyo aye po akata mosusu abi koboma te, koboma te. Ale eye kokutana na bafoto ezali ntango lisu evimbaki, ntango lisu evimbaki okangai bafoto. Nakokanga ndenge nini? Bapareil nyonso bazwaki, bakende. Bazwaki biloko nyonso. Lisu ezolakisaki eza na problème. Ok, bana nyonso ya Nzambe ya la bonne nouvelle, boyoki message ya mama. Bacriminel ya bakulu na mélange na bapolicier bakotaki awa, bamema nyonso, bamemi na biloko ya kolia na mbongo ezalaki. Alors tokuti na bana misusu awa bazobela. Yango omoni, tosengi na bino kaka lisungi, bosoutenir bango. Bana baa na biloko ya kolalela te awa, molunge makasi na baventilateur bakenda nango, ata TV bana bakoki kodistraire, TV eza te. Motu moko ya bonne foi oyo Nzambe asimbi motema na yo, soutenir bango na TV, soutenir bango na lavage ya kosukola bilamba, soutenir bango na bamosa sika, badra kutu bana bakolalela. Donc soki otali, bozomona wana na kati kuna boye, badra kutu bana bakotanda balalela eza te, bashakos to bavalise oyo bana bakotia babilamba na bango na kati eza te, bilamba désordre. Donc boye boyebi ebotaka bainsecte ebele, boye kobota lisusu bamalade. Mbongo ya kosoutenir bango eza te. Alors bana Nzambe, bosoutenir na TV, bosoutenir bango na biloko ya kolia, bosoutenir bango na badra kolalela, na bambetu, même na lavage ya kosukola bilamba. Botala mama esi akomi mokolo, aokoka esi konika bilamba te. Bosoutenir même na lavage ya kosukola bilamba. Nzambe akotika bino ta kopambola bino. Mama, tokoya mpona mbala mibale. Toyaki kotala ndenge pasteur Blaise Pongo alobaki. Pasteur, namoni ndenge olesi babebe na église na bofele, esengeli mpe toluka mpe bofele mosusu oyo bofelina pena ya solo. Koza na bato ebele baa na mposa kosala ya kosoutenir bofelina, me bofelina mingi ezalaka ya solo te. Awa toyei kotrouve, tomoni ya solo. Tokoyebisa pasteur Blaise, tokoyebisa mpe mama Therese na mama Bibi, bango balingaka bana mingi. Tokoyebisa bango mpo baleka na kosoutenir bana oyo. Papa Belino Thomas, kaka ofelina yango oyo, soutenir bana ya bofele ata na machine à lavage, basukolela bango bilamba. Nzambe osika yo te. Bosombela bango TV. Pasteur Ezekiel, bana bazwa TV. Nzambe akopambola ye. Merci beaucoup. Biso tokei, botikala na Yesu Kristo. Okanga kotola mama o meme na ngai, meme na ngai otala nga ntina ndako. Allez, boya tokanga foto. Bobenga bana nyonso, boya, boya bino nyonso. Oyo asalelaka bofele, Nzambe oyo alesaka bofele, kumama, sanjola mozali tata oyo osalaka makambo ya kokamwa. Mokolo ya lelo osepelaki tozala kolia elongo na bana na yo ya bofele. Ndeko, yoka, landa message oyo, soutenir boofelina oyo na oyo nyonso Nzambe akuti na maboko. Bana oyo esengeli batanga, bana oyo esengeli bazwa basoin médicaux. Tala bisika bazolala, bamousse esi ebebi, bambeto esi ebebi, badra na bambeto eza te, bavalise ya kotia bilamba eza te. Soki yo soutenir bango, Nzambe mpe akosoutenir yo. Amen. Nzambe oyo asalelaka bofele, Nzambe oyo alesaka bofele, kumama sanjola mozali tata oyo osalaka makambo ya kokamwa. Mokolo ya lelo osepelaki tozala kolia elongo na bana na yo ya bofele. Ndeko yoka, landa message oyo, soutenir bo orphelinat oyo na oyo nyonso Nzambe akutia na maboko, bana oyo esengeli batanga, bana oyo esengeli bazwa ba soins médicaux. Tala bisika bazolala, bamousse esi ebebi, bambeto esi ebebi, badra na bambeto eza te, bavalise ya kotia bilamba eza te. Soki yo soutenir bango, Nzambe mpe akosoutenir yo. Amen. Nzambe oyo asalelaka bofele, Nzambe oyo alesaka bofele, kumama sanjola mozali tata oyo osalaka makambo ya kokamwa. Mokolo ya lelo osepelaki tozala kolia elongo na bana na yo ya bofele. Ndeko yoka, landa message oyo, soutenir bo orphelinat oyo na oyo nyonso Nzambe akutia na maboko, bana oyo esengeli batanga, bana oyo esengeli bazwa ba soins médicaux. Tala bisika bazolala, bamousse esi ebebi, bambeto esi ebebi, badra na bambeto eza te, bavalise ya kotia bilamba eza te. Soki yo soutenir bango, Nzambe mpe akosoutenir yo. Amen. Yaka.